Breaking news, ba sango ya Congo na bamboka na bino. Ezali bongo spécialité ya mosali na Nzambe, Moumbu na Nkolo, Sentinel TV, Proverbe 30-30, en direct ya Mongalema. Alors, eza ko yinda, panique générale, la paire a changé de côté, parce que na ngonga oyo, ndeko na biso la kwanzi la emba nzembo kolomboka mama kolomboka lakisa modele abo kolomboka ba kongole ba bandi ko zwa esprit ya kozala ba kolomboka ba kongole ba komi ko comprendre que Congo eza héritage Nzambe atindela bango. Alors le loto wana samwa kitoko parce que panique ekoti na Kingakati. Panique ekoti na camp ya ba Rwandais, panique ekoti na camp ya Kabila na batu na ye. Bango bakanisaki baleki biso na mayele. Bakanisaki baleki biso na lokuta baki po na kozoba biso. Nzoka Congolais azalaka esprit et Congolais a récupéré puissance na ye. Bozoba na biso na Sentinel ya Congo na diaspora chaîne na biso ya sika. Pena Sentinel TV One. Donc, au Roland Abisso, na Sentinel ya Congo, ya diaspora, ou esa chaîne ya Abisso ya Sika, kuna ba sangwa Congo, ba sangwa Mboka, sangwa malamu lokola, tango ya Bible. Et puis, bino ba na Mboka, ba combattant, ba Congolais, na yena chichi bino na teya bino lomo, bomoni vrai drapeau ya Congo ya mou, drapeau tozwa indépendance ya mou. Zela na lak sabino. Drapeau oyo ezali drapeau occupation. Drapeau oyo ezali drapeau ba Rwandais. Ezali drapeau occupation. Soko za combattant, oza mwana Congo ko utiliser sous drapeau, et pour ezali drapeau na binoté. Drapeau ya ba Rwandais ba na ngona mboka. Ezali drapeau na bisoté. Yango moni tozo tumbaka ngo, tozo pasola ngo, tozo bwaka ngo. Vrai drapeau na biso yango oyo. Communauté européenne ba yibango. Palou, ou eza ba corrompi, ba zeskro, ba traître, ba travail na kabila ba liya, kabila ba teka mboka, ba ango ba zwa ango ba komisa ango drapeau na wangi. Pourtant, eza drapeau ya Congo. Alors, bande konangai, makambo changé. Congolais a comprendre que, ko annexe Rwanda na Congo, e komi devoir moko sacré. Tout Congolais, et ça, n'a pas Congolais d'origine, ou comme Américain, ou comme Français, ou comme British, ou comme whatever nationalité, yo zwa, mais origine, na yo, et ça, Congo. Et puis, biso Congo, et ça, l'imbo, la biso, bah, comment on a ces Français, t'es, mort à la biso, bah, comment on a ka, peine à rectifier, n'a le bas qui s'occupe de libérer Mboka, t'auras kota, na système, y'a anglophone, t'auras comme colonie anglophone, t'es, pour tout ça, sous. Ba colonité metoko s'adhérer na groupe à Commonwealth parce que bango au moins ba ego respecter bato ba ba médiocrité tala ba pays francophone au moins ba za ba médiocre par rapport à ba pays anglophone ya moni biso ba anglophone to diriger monde to za un esprit supérieur komba e banana Angleterre ma solonne surtout banana Angleterre ma amino surtout kito za Angleterre ba misusu ba landango pa pam pe li susu to zo loba na bana mboka partout wali fali akobeta concert na parité ekobeta makate bana Congo tokoyi ko feta kate ko langa kate pona mboka na biso bazoboma na mboka na biso viole yali na mboka na biso ba occupant bazo sala massacre. Alors photo méditer to sala bomoko to landaka ba discours avien ngwanda te to landaka ba congolais oyo bazo leka na internet te pona ko sala mbongo mais to landaba oyo bazo ya ko conscientiser peuple. Alors information à l'élo ya li na bref za breaking news ba sanga mukuse ya ndeko na bino proverbe 30-30 pasteur de la diaspora boye bien na kombo ya Dibota Songo boye bien na kombo ya messager Salomon proverbe 30-30 boye bien pe na kombo ya Didier Formé amalata kala moko ya ba producteur ya King Kester na papa Wemba biso ba tobanda ba concert na Munich pe na Berlin ba tongo ba yebi na ba kine to sala ngo. Lelo nzamba bengi biso to te ya sango malamu. To uti ko sala tour du monde, to zaki na Brazzaville, to zaki na Djamena, to zaki bongo na Maroc, to zaki bongo na Hollande, to zaki na Bruxelles. Après to yoko sunda, to ko kita kote ya Manchester,
Namonga lema esika wapi biso tozali residence tanga na Manchester. Alors nazob sabino na ngongo yo Ruberwa oyo alimona ka yazali le vrai président Congo alors que Ruberwa batu tout bayebie alaki réfugié rwandais président ba réfugié rwandais na Congo na Kinshasa ba betie masasi. Ba betie masasi. Na lobaki makambo ngo ndenge muse Laurent Désiré Kabila lobaki la guerre sera longue populaire. To koti na 2020 la guerre sera longue et populaire. Et koso mati na Rwanda ndenge musi to alobi. Alors bana mboka na ngongoyo kene na RTNC ba betolo li solote, kene na RTNC télévision na lobangote, ba chroniqueur bazana Kinshasa ba lobangote parce que ba twana ba Rwanda ba congolais. Ce qui Ruberwa azalaki Zairwa azaki congolais télévision ya Congo elingake kende RTNC ngako filmer ndako na ye po ba beti ba bombe ba boki masasi batu ba kufi ba Rwanda ba kufi ebele ba lobi plus de 20 morts ba oyo mususu ba memi bango na Afrique du Sud to ebite ce qui Ruberwa kufi to aza évacué na Afrique du Sud ba leka na télévision ba ebisa biso Ruberwa za wapi et père koti na kingakati Kabila zo banga parce que toko landa bango moko na moko baba congolais te sont de rwandais bako lia ma moko na moko so bali ko bima na moko na biso te bako lia ma moko na moko bako lia pau na Congo etikali sikoyo le next level ba te next will be le prochain sera Zakari Teme mutu na bino oyo Kamere le voleur l'usurpateur l'immoral mutu azo bima na basi ya bato un voleur Kamere ba ko boma ya ko kufa na barabara. E Kabila toko kange na kinga kati ya ko liama. Bana Kinshasa, bana Njili, bana Tchango ba ko lia ya mobesu. Parce que na ngongoyo, père zongi na kana bango. Na ngongoyo, bana mboka ba le Ruberwa. E ba ko liama moko na moko. Gombe wana to ebi ete ba tonda ba Rwanda na ba Rwanda ba bengana ba Kongole. Ba ko liama moko na moko. Na ngongoyo na zoe soke, Kabila na kana yena kingakati bazo lenga bazo banga po ba comprendre ce que ba komolia na moko na moko. Ruberwa alitoa ki masasi na ndako ne ba soda ba kote li bango ba libere bango ba beti bango ba mbuma. Bien aimé, ba twana ba ba Rwanda ndenge bisengemana na système ngungi akoma ka 10 ans directeur cabinet Mobutu. Ayeko pesa ba Rwanda tout nationalité collectivement. Nous avons une boule pour nous faire une erreur qui nous a fait. Nous avons un Rwandais Vital Kamere a tiré sur le directeur cabinet. Nous avons une erreur qui Kamere a fait. Nous avons un vol qui bon, nous a fait. Nous avons un boost qui nous a fait. Nous avons un Rwandais qui nous a fait. Nous avons un étudiant congolais pourtant sont des Rwandais. Alors, nous avons fait cela. Nous avons fait cela. Pour annexer Rwanda dans le Congo comme un devoir sacré. Ko lia Rwandais comme devoir sacré. Ko si la nana ba Rwandais et comme devoir sacré. Bana mboka to telema. Modo de se pesami epaya, président d'Abso Mouzitu. Peu importe ce qu'il a été. Bible lobi tango mouto ana ignorance. Ba tango a ramassou monete. Mais tango a bon wani, ba limi sa ranyonso. Vaut mieux tard que jamais. Bisoto kousa contre Félix Tshisekedité. Bisoto lingi Félix a la président, mais. Akabwanana Kabila kangelabso Kabila parce que Kabila boma papa nae Kabila boma bato IDPS Kabila azali criminel Kabila futo sila nae donc père échanger la camp na ngongoyo Ruberwa le pau ale bambuma na résidence de babeti masasi chaîne moko yozo bela ngote France terre yozo bela ngote ba bomba ka bango parce que ba ba français te parce que ba ba congolais te sont les rwandais bazali bongo ba bourreau na biso bazaba criminel auto sila na bango. Année 2020, Tolbagi Ezali, année Oyo, Nzamba Kozong, c'est l'abisso, ma pamboli, l'abisso, c'est ma belle, l'abisso. God will give us everything we are lost in the past. 2020, year of blessing, restitution in the name of Jesus. Breaking news! Yes, Ankolo.